Marceline Mido, pesa sango mokili ye baba realité, pesa sango na bana mboka, pesa sango position majorité, pesa sango na bana mboka, pesa sango société civile, pesa sango, pesa mateo, pesa sango, pesa sango na bana mboka, pesa sango combattre ba résistant, pesa sango mokili ye baba realité. Fonctionnaire à l'État, pesa sango na bana mboka, pesa sango. Marceline Mido, pesa sango, pesa sango, pesa sango na bana mboka, pesa sango. Eh Marceline Mido, tina dinili ezanini, soki Congo bololo show ezate. Signé Michono Casque Spirituel, Igwe de la presse congolaise. Dépêchés dans les groupements Batalé et Badjaboulou à la périphérie nord de la ville de Bounia par le gouverneur militaire de l'Ituri, le lieutenant général Luboya Kachama Johnny, l'administrateur militaire du territoire d'Irumu, le colonel Tsiro Simba Bungajan et le commandant 32e région militaire, le général-major Peter Chirimwami, ont échangé avec les communautés Bira et Hema ce mercredi afin de rétablir l'ordre dans ces entités de la chefferie des Babo à Bokoe. Ceci après une journée du mardi très agitée. Au cours d'un meeting populaire au chef-lieu du groupement Badjaboulou, le numéro 1 du territoire d'Irumu a appelé les deux communautés au calme et à privilégier la paix. Nous ne voulons plus voir nos populations devenir de déplacés. Nous ne voulons non plus de tueries à Irumu. Cessons avec de distractions. Par contre, nous sommes appelés à privilégier la cohabitation pacifique. Au général Peter Chirimwami, commandant 32e région militaire, d'exhorter les communautés Bira et Hema à la cohabitation pacifique. Pourquoi s'entretuer? Je pense que nous devons nous mettre ensemble autour d'une même table avec l'administrateur militaire pour trouver une solution durable. L'honorable Lona Mastaki, député provincial de l'Ituri, pense qu'il ne sert à rien aux civils de prendre les armes. Toutes les communautés doivent faire confiance aux FRDC et à la PNC pour leur sécurité et protection. Cette jeunesse, en tout cas, ça ne sert à rien d'utiliser les armes, puisque les armes, c'est destiné bien sûr pour combattre les terroristes, mais ce n'est que l'armée et la PNC qui doit utiliser l'arme. Ce n'est pas le civil qui doit commencer à utiliser les armes pour être... C'est lui qui utilise les armes, il faut aller à la formation militaire, à la formation policière. À ce stade où l'administration militaire de l'Ituri a stabilisé la majeure partie de la province, certaines communautés de l'Ituri doivent éviter de recourir à la violence pour régler leurs différends, mais elles doivent plutôt privilégier le dialogue pour une résolution pacifique des conflits. Une recommandation du gouverneur militaire, le lieutenant général Luboya Kachama Johnny, qui tient à assurer une cohabitation pacifique entre différentes communautés de l'Ituri. Bonjour mesdames, bonjour mesdemoiselles et messieurs de partout où vous nous suivez de partout. Vous êtes connectés toujours sur Volcan TV, c'est votre humble servante Marceline Mido, Igwe de la presse congolaise, Mocha Volcan, Mokonzi, autrement dit, Maman Sukoy, 25, la guerrière, la battante, aigle de la diaspora, aigle de l'Afrique. Moi, bien vite, na poko na lelo, toza, penza, na mawa makasi, yako, pesa bino actualité à Congo, nenge bande konyonso boyebi, na bao bayebite, que vraiment, Congo, mboka na biso, ezali frappé, na liwa, ya moko o ya biso, oyo, toza la ki ko bengaye, na kombo ya, Mamo national to banaye ko bengaye la reine de Mutuashi na moma otozolo banabino depuis hier na 2h du matin akufaki atika kibiso yango bozo remarquer igwe en noir je sais que batebele ba koloba ah mama parce que la moma otoza divisé batozo ba koloba mama tala kutu azala ki muta pe perdre asala ki boye peu importe ngane psa kabino toujours
ngana sala ke loko oyo ezala ka conviction nga e loko ezala ka namote mananga nalinga ka kolanda na sele loko po batu misusu ba lobby to ba salité moto na moto ko pesa opinion na ye moto na moto koloba oyo alingi mengai na pokwa na lelo na lati noir pona relaxa ke tozana matanga na zota la mamu national na kombo ya chala mwana lokola mutu ya peperdi te lokola mutu ya parti politique te mais tozo lela e lokola azala ki moko ya ba grande star na biso na RDC oya teka musique congolaise de partout na monde entier et surtout bande ko bozola na nga bande kwa Kasai musique na biso ba bengi danse oyo to benga ka mutuashi o mama oyo ya memaki yango na niveau international alors pourquoi pas coller la ye parce que na yebite nani ako remplacer ye azali la seule azali l'unique o ateka ki image ya danso to zobenga mutuashi o batu nyonso bafungola ki litoi même à l'étranger bazo binga chiluba bazo yeba te elle parle de quoi mais le fait kaka bazo yemba yango koyoka c'est à dire musique wana koyoka musique comme on appelle moi si qui to kwaza ko bina et puis ko be ko zwa pena elamba ko kanga na loketo ko kata danse tina mindele o ba yeba te en tout cas ba to window culture na bango ezane nini lolenge na bango ko bina ezane nini mais le lo mondele nyonso surtout Belgique France soka bandi ko bina a ko bina lo la loketo et puis au moins on ozala toujours na tendance a zwili puta akangi na loketo abandi kobina alors na poko na lelo maman Marceline mito toza vraiment na mama makasi équipe mobimba ya Congo bololo tozo présenter ba condoléances na biso les plus attristés na famille ya maman Chalamwana ina bande ko na nyonso famille na surtout biologique sa famille je peux dire RDC mobimba et surtout na bande ko nyonso balanda ki lokolo ya mama Chalamwana to bandi ko mona ba musique folklore nege to bengaka e bandi ko bima parsi par là to bandi ko mona manzembo chilou bezo beta ma partout alors pourquoi pas cet moment ko meka kolela nae ensemble kolela ensemble na libota nae na pourquoi na lelo et puis to koyeb sabino par rapport il y a moi d'information tozui po boyebi igole la presse à chaque fois lokwe kweaka to lukaka to yeba akufinini et loko nini leki bokoluka boyeba moi moke na pourquoi na lelo selon liwana ye to expliquer bino qu'est-ce qui s'est passé parce que ngai penza bande ko bolimbisanga na linga kozala hypocrite parce que ba hypocrite baza tellement ebelé so ki muta kufi oui to lo bakaso muta kufi mo eto bana suko lo mama bela ye to ni les ate mais surtout na makambo ya Congo il faut to lo bela la ba vérité muta kufi oui il faut to ye ba kufi nini eloko nini pe memie na liwa to lo ka to découvrir ango na pokwa na lino yo muto zo talangai partager cette émission yo muto zo talanga pour la première fois kende o s'abonner o cliquer cloche ya notification pour yeba maman Marceline Mido aza live to le kaka chaque jour 18h30 sauf mercredi de to bandaka 20h30 mais chaque jour lundi jusqu'au dimanche to pesa actualité ya Congo to lobela ka yango chaque jour 18h so to zan en retard to bandaka 18h30 pardon ceux qui vraiment tous en retard to kena ka 18h40 jusqu'à 19h. Ceux qui ont s'abonnent, ont cliqué à la cloche à notification. On se met la émission de pour battre sur Benanga. Ma camarade bande coléka l'ancienne émission Congo Bololo et bandi pe coléka awa. Na recevra na yo loko ni no rosala. Kené lissusu au désabonné. On s'est désabonné. Aucun à cloche à notification. Au milongoli. Aucun lissusu au cliqué encore cloche à notification. Ok na place à s'abonner. Au milongoli. Omi zongi si lisusu. Sala yango otala soki okomona notification. Au cas contraire, soki okomona notification te, mi pesaka vraiment moi exercice moke chaque 18h30 yo moko kotaka na YouTube, o clique na profil nanga, oye baso maman Marceline aza live. Sala bongo bande ko poto zo bundi, bazo bundi sabiso to sala nini, to ebelo ko musuto ko sala te, nzela otoko ko se communiquer na mino pour le moment yango yo. Mais même ça rabino chaîne oyo batu balobaka lokola ba patriote ne bundisa mais soko zo sala l'émission
loko la journaliste wana ba kotungi sayote to salani alors papa maman to senga kabino botcha ba like et belé bo partager émission pour vos ali seul bateau oyo boko lukake émission oyo et panzana de partout. Un grand merci pour la fidélité na bino, un grand merci na bande konyo so bozo bondela tina na biso zambe vraiment pambo la bino pesa bino longévité et puis ba ebaza malade kolo abiki sabino ba baza na ba problème zamba pesa solution na ba problème otozalango na pokwa na lelo. Yes. Alors bandeko tozali na parti politique moko yasika. Yo muto za la kanabezo kota na parti politique. Naza déjà na plus ceux qui de 25 personnes. Oyo bazo benga ngai on a zwa ba numéro na bango na loba na bango au moment opportun. Ceux qui to komi prêt to koyela bino poto ebisa bino parti politique yasike bimi. Lobi na repesa bino ba annonce avec tous les détails. Yo muto s'intéresse ka okota na parti politique. To na parti politique moko yasika to meme libino boko découvrir ye na la benga ke grand prêtre maire. Oyo lelo fédéral nango ezali awa na kati ya UK. Ezana ndeko na biso moko oyo aza ko diriger yango. Soki des choses na besoin ba détails, benga ngai to komelanga na ko benga yo to ko solola parce que samedi oyo na 16h30 ezali sorti à Liboso. Oyo to sali ke batonyo so baye bango ezali première sortie officielle et c'est banana ngo to bongisa ka to chaka les choses en place to sala ka ba réunion tout et tout mais to zombi misango sko officiellement le 17 c'est samedi na restaurant boyebi restaurant yango la congolaise ezali restaurant na biso ba congolais alors obenganga pona ba détails mais lobi lundi na 18h30 je vais donner beaucoup de détails bokoyeba banani parce que diriger yango bokoyeba ezali parti politique ya nani bokoyeba ba détails nyonso lobi alors yo mutu ozalaka na UK mais ka ko contacter maman Marceline parce que samedi match ezala kwata et loko nyonso igwa kota kala kati c'est que ezelo kwa malonga bandeko lobi bokoza ba détails nyonso pour la partie politique wana ba heure na place événement eko salama to ko pesa bino na ba détails nyonso nazo profiter ko pesa bambote belé na Didi Food Business chanza mulu en tout cas bambote belé sika ozali Didi Full Business chanza mulu na pesio bambote belé bisika ozali. N'actualité a poko na lelo boko luka boyeba eloko nini ezali koleka. Tokei na sommaire ya poko na lelo, Félix Tshisekedi soutient la recommandation de l'Assemblée nationale qui interdit au gouvernement d'intégrer les rebelles dans l'armée et la police. Boko luka boyeba yango na poko na lelo. Quelques heures après l'annonce Bitakwira Asali déclaration bokoye bango na pokwa na lelo. La Grande-Bretagne critiquée pour son silence sur l'appui du Rwanda au M23. Ezali makambo tokolobela na pokwa na lelo. Élection 2023. La France invite les gouvernements à créer les conditions pour la tenue des élections transparentes, libres et inclusives. Tokolobela yango na pokwa Nalelo. Agression dans l'est du Congo. Kigali continue de renforcer le M23 en effectif et en matériel sur les axes Tongo et Bouisa. Okolukaboye bayango na pokwa nalelo. Massacre de Kinshasa. L'Union africaine exprime son indignation. Tokolobelango na pokwa nalelo. Bintou Keita appelle l'ONU à soutenir la décision du gouvernement de renvoyer les responsables du M23 devant la CPI. Tokolobelango na pokwa na lelo. Guerre dans l'est du Congo. La Belgique condamne le massacre de Kinshasa et appelle le Rwanda à cesser toute assistance au M23. Nous allons en parler ce soir. Bandeko ezali match kwata. Mai namiso toza kolela mamu national. Tobandi actualité na biso na pokwa
Nalelu. Décès à Kinshasa de la chanteuse Tchala Mwana, Otobane Kobengaye, Mamou National, Akomaki déjà Mamou International, Mamou Tchala Mwana, Oyo Akufaki Tozali, Na message Oyo Claude Machala, Wazalaki Nabengaye Nani, partenaire Naye, Aoutaki ko posté na Facebook, il a dit ceci, dans un post du Facebook, publié dans les premières heures du hier samedi, Claude Machala, compagnon de longue date de Tchala Mwana, a officiellement annoncé le décès de celle qui a fait danser toute la République démocratique du Congo pendant plus de 3 décennies. L'artiste est décédé à 64 ans. Oh là là, peuple congolais! Qui est Tchala Mwana? De son vrai nom, comme on a dit, c'est Elisabeth Tchala Mwana Mwidikai. La chanteuse Tchala Mwana, dire Mamou National, est née le 13 mai 1958 dans la ville de Lubumbashi, actuellement située dans la province du Haut-Katanga. Azalaki chanteuse, azalaki productrice, danseuse et femme politique, Tchala Mwana est surtout reconnue dans la culture populaire comme étant l'une de Luba du Kasai à travers le célèbre Moutouache. Peuple congolais, sans plus tarder, Tozo Kende Koche Labino, interview Oyo Tomonaki Kofi Olomide, Kwadra Koraman, Alekaki na TV5, Ponako, Meka Koloba, moi moke, par rapport à Liwa, ya Mama Nabiso Tchala Mwana, et en plus de cela, Kofi Olomide, Kwadra Koraman, Amekaki Peko condamné, mais tu comprends, Kate, Bande Kobozo Landanga, ba media ya ba payo bokendaka. Tangu Kofi Olomide, Kwadra Koraman, akobi koluka ko condamné Kagame, pona ba massacre, ba tuerie, ba viol, oezo ko se passe na Est ya Congo pour le moment, tomoni journaliste, ya TV5, azo kata yemba la moko, atike li etan ya kolobate, siko bo bengi sake pona ni. O bengi siye, o tunye makambu, paske normalement Kofi a kena olobe la makambu ya ba, ya album na ye asika, ba pose yi question ya album asika, a répondre. Bah, il faut poser les solo motuna par rapport à DC, il y a Mamou National, à qui il faut répondre. Et puis, et comme il y a Makamba RDC, Kofi a dit qu'il faut expliquer comment nous sommes massacrés. Moi, je suis en 4e balamoko. Ce qui est en Zalaki Kofi, il y a un gars qui est en 4e, moi, je suis en train de faire mais autour de moi, pourquoi? Bon, tout une question moi, pertinente. On est en train de répondre, et tant que Naza, moko, oh, yo, ya star. Congolaise, n'a même pas expliqué, mais non, qu'est-ce qui se passe? Bandeko, barache et maloba, pona, coacher la biso, album ya Kofi. Or, ma toi, na biso, yon se fou, mamaki, poto yo ka Kofi, on omide ko répondre, na cette question, a profiter ko passe message, mais loko ba ebi ke baza bato ba yo kakabango mingi, directement barache et maloba, to kocha commentaire mingi te, tozo senga la régie, azo tche la biso, cette vidéo, boyo ka nenge, quoi d'encore à man, répondra qui, na ba, média obino bolingaka na ebite so bolinga ngo ba media na bino libanda to yokana nu kwa da kora man ndenga mekaki koloba tozo senga regia zoche la biso et tozo zongela bino a tout de suite. Merci beaucoup. Et on continue à parler musique avec l'invité du journal Afrique, le chanteur congolais Kofi Olomide, qui sort le premier volet de son double album très attendu Légende Diamonds volet 1. Bonsoir Kofi. Bonsoir. Soyez le bienvenu. Alors c'est un album dans lequel vous surfez, entre autres, hein, sur du rap, de l'afro-trap, de la rumba, effectivement, et puis aussi des collaborations avec des artistes nigérians. On va voir ça dans quelques instants en images, mais peut-être une réaction à la mort de Tchala Mwana. C'était une compatriote pour vous, vous la connaissez. J'allais justement vous demander la permission de dire, comme je suis particulièrement bouleversé, je suis endeuillé, on se sent aujourd'hui orphelin, nous tous les Congolais, parce que c'était notre... notre maman nationale, qu'elle repose en paix. J'avais une relation particulièrement, une proximité particulière avec elle, une complicité. C'était l'initiatrice de Maïcha, c'est-à-dire le regroupement de tous les artistes congolais à une époque où ça ne passait pas bien entre nous. Donc je la salue avec respect, qu'elle repose en paix. Je sais que Dieu va lui donner la meilleure des places à ses côtés. On revient à votre album et on va écouter tout de suite la chanson qui cumule un très beau nombre de vues sur les réseaux sociaux, Biberon.
Les enfants veulent le lait, les darons au charbon. Maman achète du pain, fini le biberon. Les enfants veulent le lait, les darons au charbon. Maman achète du pain, fini le biberon. Bébé, je veux plus faire du sale. Bébé, je veux qu'on cherche la main. Voilà, les Africains vous connaissent surtout pour la roue. Voilà, peuple congolais, Bouti Koyoka, Ndenge, Naibite Soki Reja Kokole, qui s'en a du côté de la musique, base de la biso partie, je ne sais pas, ce qui est la facilité, voilà. Alors, Binomboko Bouti Komona, Kofi Olomide, Ndenga Bouti Ko présenté, ba condoléances, alors, Bisonio Sotosa vraiment en noir, pour Nakolaxa qui est au perdre une grande star, Naibite Nana pour remplacer Maman Chalamwana, moi, Soyo. Oyo abilisa mokili mobimba, c'est-à-dire ngai nazo comme souvenir nazalaki mwana moke okomona na ba fête ba mama na biso okomona soke komi nzembo achala mwana toza bana mike mokomona bazwi bino bakangi bino ba maputa na luketu ba kochi bino na piste et surtout nzembo bino boyebi nzembo ya chibola. Je vous dis lokola mama nanga kombone pe zalaki chibola soki batienze mba chibola zalaki opesi mwamboa boyi ozomona penda mutu acheko beta maana ya ba dimension élevé otali danse beta mi wana tu te dis na yebite nani ako remplacer mama chala mwana mama oyo aningisa mokili abeta na ba Belgique nazoe ba ke ba papa baba meko kwea wana tuwana toto moto seka mwa muke soki chala mwana mati na podium abandiko bina. Ce qui m'oupende à chala mwane bimi, ba papa bazo kwe ya kao, ba msou bazo mema bango, bazo kocha bango na bambi. Nazo ye bisabino ke mwasi wana zaraki, o oh, babenga ngo dega materiel o ima. Moko ta kotele mata, o oh, so ki pe banani, bandeko. Stadi mwasi o oh, zaraki na carrière solo, elle compose seul ba misu ki na ye. Abane ki ko sala ye moko epi ye moko zaraki productrice. Ya balbom na ye, ezateneti ba mama la biso mbili ya bel baza ba mama oyo toza kope sa respect makasi baza pe aza do baza ka ye mi bale hein, baza ka bango mi bale na ebite so mwa sa misa tu borobaki sa c'est-à-dire mama chala mwana et puis mama mbili ya bel donc basika ka mi bale wana oyo vraiment ba meka ko mema misuk la biso de partout mais so yito komi du côté à mama mbili ya bel to bane ko trouve que papa comme on les a sou nani rochero. Voilà, papa Rochero, il écoute une dame, maman Bilia Belle, il a composé les banzembo et consorts. Si tu as eu un papa Rochero, il a dit maman Bilia Belle a quitté moi moke. Mais avec maman Chala Mwana, elle était comme Mobali. Elle faisait tout seule. Il a eu un sala nyoso. Il a eu un bongisa nyoso. C'est-à-dire, abimi dans le néant sans que Moutou abimi ça y est. Abimi dans le néant, a kangi quatre coins cardinaux à RDC, a kangi ti na libanda. Alors, moutou a collé la maman yote, pour boye la biso ma kamunaye a peperde, je suis désolé. C'est-à-dire, nous parlons de maman Chala Mwana étant que notre star congolaise. Il faut tout ça la différence. C'est-à-dire, ngai maman Marceline mi donna olé la moisio yo. Parce que dans un an ou bas, dans mes âges, à 5 ans, 6 ans, bazo chez la bino, bah kangi bino, ma puta, bazo bina, chala moine. Et au moment où bah papa balobi lelo compétition, c'est-à-dire compétition à nini babi lelo ka musique qui gagne balou bakaka. Compétition moine ya kobina malamu, bah on paye 100 dollars. Donc bogo kota na piste, bah kangi bino batala nene ni bobina. C'est-à-dire ezaki musique ya sonité. Et c'est là qu'il danse, il y a sonité. Et puis, ma chanson, il y a maman Chala Mwana, il y a un bateau qui est à ma cesse. Elle parle de ma cesse. Nous avons dit que malou. Et c'est là qu'il y a un moment où je vais sa conseil. Et c'est là qu'il y a pour vivre bien dans mon kili. Il y a un peu de temps, il y a un vie. C'est-à-dire, ma y a un peu de temps, chef de l'État. Il y a un peu de Ozala makambu na vie na yo. Ozala oza pasteur, ozala oza nani, ozala makambu na vie na yo. Mais pour vivre heureux, maman Chala Mwana nous dit, selon ma cesse, ya bakasaya, kozala zala na kimia na batunyos, koke no kozwa mwasi ya moutoute, kobimana mwasi ya moutoute. C'est-à-dire, ozo mwana ba conseil, ba nae kope sa malabanze mouna ye. Ezate ke o ba manze mou mousou soto yo, kaka soki ya nengenini, soki ya kwanga na makaya bou, non.
avec Maman Tchalamouana dans ses chansons, elle conseillait et bah abané copé ça va m'assécer. Oh yo ya bamboka na bayebite m'assécer to ben ngol souni. Et c'est moi ba m'assécer ouais bando le kanaba village, elle prenait ça aza ko emba yango. Père à son âme bisika azali. Et boko lukasiko boye babandeko mama chala mwana eloko nini eliki mama chala mwana bandeko to beta sikoyo liwe ya chala mwana. A notre grande surprise, mama chala mwana olie atikala na modele na ye otoyebela kiye parce que asia sala ki kombo. Elle n'avait pas besoin okeno kota pe perde po asala kombo. Elle n'avait pas besoin akokende kokota na pe perde po azwa mbongo. Parce que musique na yebana kokote c'est la mbongo ebele. Mama chala mwana tellement qu'elle était belle, elle était vraiment belle, une très jolie femme. Oyo mubali nyonso banai koluka balai. Prévané que to yoka ke azalaka pe bon, wana ezali vie privée mais un peu tokolo bango mwa muke pour comprendre qu'est-ce que maman Marceline alinga loba. To yoka ki pe kazalaka moi si à Laurent Désiré Kabila ou azali le feu président ya Congo toyoka ki peke azalaka moi si na pour vous dire que non c'est à dire mobali nyonso abanaki go rêver chala mwana zala moi si na non pas seulement pour na beauté azalaki nango mais ne loko ya mimaki ne loko oyo mokili mobima bazalaki ko talela bon kana ndenga makambo ngwe zalaka lokola bato ba parti politique bazalaka mingi surtout ya PPRD. Mingi surtout ba parti politique oyo ba Rwanda bazana kati mingi bazala mingi na tendance ya ko use ba tunete lo ba anglais ko utiliser bato ba ke ko tse parti politique a ko ti parti politique du coup ba tu ba bandi ko ina mama chala mwana. Quand je dis ko ina parce que il fallait atikala on moni so ko za musicien mingi zala a politique nenge to lobaka mais so ko ti na politique o ko bi ko pe sa tendance na yo. Il y a des gens qui ont été partis politiques, mais ils ont été en train de se faire. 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 Ils ont été en train de parti politique ou été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Boyebi, ma massacre lelo masolo a Rwanda tozo beta eza a cause ya parti politique ou ezala ki pe perde ti nenge lelo komi FCC. Alors malgré wana biso na ebi ke na sala pe emission moko na zaki vraiment contente tu te komo la ba propos mama chala mwana quand elle était vivante abimisaki contre le chef de l'état. Je me suis dit mais mama oyo et loko ni na olinga apprendre biso. Mais na respect tozala kanango toujours boyebi biso awa. Nous respectons toujours batu. Ngana ke na kala bani na terre à terre te to bana ko insulter. J'avais expliqué du côté à mama chala mwana nenge mama na biso a dekonaki pona koloba ke mokonza mboka za ingra. Boyebi ke chanson ana toloba ki mingi to kondana ki mama chala mwana et d'ailleurs to mona ki ba mama nyoso kananga parce que aza mama mboka uti na Kasaï occidental, aza du côté à Kasaï occidental. Bah, ben, maman, soit Kasaï central, si je ne me trompe pas. Alors, bah, maman, yon, soit Kananga, tomona ki, ke, bah, silika ki, bah, tena ki, me, bah, propos, akomodirie. Toko, kocha, bah, vidéo, ana, awate, lelote, parce que maman, si akoufi, mais, bah, laquelle, ki, ma be, bah, lobi, oko koufa, comment, oko ki, kote, le, bela, mukonzamboka, oke, de kolo, bah, mukonzamboka, za, ingrat par rapport à quoi, parce que Kabila, bomi, biso, pendant 18 ans. Bandeko eloko nini salami lelo nazolingana meka ko interpeller peuple congolais surtout bino bato bozala na ba parti politique. Bandeko soki muto aza na parti politique na yo et surtout soki muto ana yebani bato lokola ba chala mwana basala ba kombo tomona ka mama na biso olive lembe tomona ke mingi na ba matanga soki muto azui matanga ale bomoni mama olive akeko tika biloko bomona ki epe récemment je ne sais pas ce motala ki video ana. Donc maman chala mwana po babotama 12 bakufa ki 10 etikala ki kaka ye nande konaye lokola ya kufi mutuka ka mokonda tikali na famille na ye son frère c'est-à-dire babotama 12 10 bakufi. Moi aussi j'étais choqué koyoka ke ye moko maman chala mwana nous dit ke babotama ka 12 10 bakufi batikala ki ka mibale ye lokola kufi kaka moto mokonda tikali na famille na ba
tomona lokola bango bazalaka batu ya il faut ba mona bango tomona ba yena ba carton ya ba soso ba sac ya ba loso ba sac ya mungwa oh ba e kolela na mama chala mwana tangu mama Marceline mi de la komi kolandele loko nini mama chala mwana balobi ke mama chala mwana komela ba maladie ebele bilo musu to kolo bango wa te po peut-être cause la esa privé biso to zaka toujours na moi ba valeur moko ya ko protéger. Mais Nathan a quand même une maladie moko, mais a diabète, au bateau yo soba ebi ke bateau belé ba bela kango. Maladie loko la diabète la kin, ba eba ko traiter ango comme il faut te bande ko bola nanga. Na Congo kuna na RDC, eza vraiment difficile sozo bela maladie ya diabète. Or awa na poto, mondele a sala ki a stabiliser maladie wana. Donc soko zo bela yango ko bande vivre vie moko normal, juste soki ozo respecter comment dirais-je aux ont respecté mibeko ya monganga ko vivre non longtemps aux ont mela bakisi na yo et ainsi de suite régime alimentaire ba pesi aux ont respecté ango makamlo se koleka très bien mais na Congo ceux qui na bisi bino batonga babeta ka batune babeta ka bat pour la maladie diabète bokondi maté c'est à dire na Congo ko kufa lokola soso ceux qui aux ont mela maladie ya diabète. À ma grande surprise to moni mama Olive Lembe bandeko azwa batwa théâtre na la bena bango batwa théâtre ba fi wana théâtre boyebi azwa ba fi wana ya théâtre na ba garçon ya théâtre bandeko bozola nanga amema bango na Dubai afute la bango ba ticket ba misusu asomela bango to yokio akoti bango na hôpital ba soigna bango abebisa soki $3,000 na acteur moko. Donc, acteur, il y a théâtre, je voulais dire. Alors, ma journaliste, mais même ma journaliste, il y a peu perdu. Ne comment que tu as ce kanga, maman, tu as la balinga, tu as ce kanga, maman, Denise, Nyakero, mais ma bino mkoni. Baba, tu as la biso. Alors, maman, Olive a mémé, tu as ce théâtre. Maman, Olive a mémé, comment dirais-je, tu as théâtre, a mémé, ma journaliste, a quelque lien sa bango. A qui qu'on faire soigner bango, à foutre les bango na bano yoko hôtel moko par jour $1,000, tombe le baka makambo biso de yoki hôtel $1,000 par jour, à lier si bango, à sommer les bango par collier et à bijoux en or et consort. Or, na moment wana bandeko, chalamwana d'hôpital, chalamwana bana qui ko senga bandeko bola nanga, ba me maeli banda, chalamwana bana qui ko lela yena Claude Kachala. Mashallah, pardon, ba memayata na Dubai, ba memayata na Afrique du Sud. Bandeko abanaki ko benga ba Shadari, utayambake na téléphone te. Abanaki ko benga ba Boshab, ba yambaka ete. Abanaki ko benga, comment il s'appelle encore, c'est-à-dire bato nyoso boyebi a pe perde wana. Ba kombo batangelinga, Boshab, a yamba ete, ngoika sange, azo yamba ete, bazala ke bele mwa ba kombo ba ebi singai. Si ko bande ko bozo landanga, chala mwana bandi kolela. Abenge mwasi yo azalaka, aso ki parala makamba mama Olive. Mwasi yo bomona ki, wa bande ko ayaki ko konsole tanga kufela ki ndeko naye. Abenge mwasi yo analobi sante nange za malamu te. A part diabète, eh, nazala biloko msuba tuvenga na nzoto. Ona msi bino, eza importante to loba yango awa. Me, na makambo to landeli balobi te mama na poazo ezalaki na ka, na kati. Ambo, poison, et zala ki la makila, et zo ronche, mama chala mwana. Si ko yo mama, soni, po abi misayango, po bat bako lobame, poison e outi, wapi, po to ebi ba champion ya poison, et za peperde. Bande ko bo ebi, ba tu ya peperde, ba rwande ba ka champion, kote masolo a poison. Stadi, poison ane zo liya ye moke moke nan soto. E ko kuta ye na ba maladi, ya ba diabète, ya ba tension, et pansor. Cette femme a commencé à appeler Mutumo kwa yambaka ete. Elle appelle Joseph Kabila. Joseph Kabila bloqua kutu mama chala mwana. Abengi batwa PPRD batwa FCC. Bandeko bazo yambaye te. Mama chala mwana, er moko kutu batwa biseke benga kote ya fachi. Habite Sony. Sony modelo yongai na sasa ndeko wana ndeko nanga wana. Masha mumenu depo azwa pouvoir na sasa ete. Nazo yoka Sony. Peuple congolais bandeko bozola ndangai. Mama oya kufi na souffrance. Il paraît très biloko na ebele ateki yango. Po a se soigner.
Yena Claude Machala bateka bijou mabe. Bateka. Nenge to yoki ke mama chala mwana nenga zawana. Atake o nenge boka ko residence ya suka ya bien mama chala mwana. Mama chala mwana azana ngote. Bande ko botala niveau ya grand star. Tobenga elelo yo mama chala mwana, musique la biso za kilokola, hein? Patrimoine national. Mamu national lokola mama oyo mbinga ya mwasi oyo. Kimbinga neka kapamba ta memi musique na biso niveau international. Mama oyo azala ta na résidence à Malonga te. Mama oyo résidence à Malonga za ina ngote. Mama oyo ba utiliser chala mwana tina minute ya suka peuple congolais. Joseph Kabila bilo musuna poka pona mwa toa ba bantu mwa respect o éducation mama na ngai na papa na ngaba pesanga bilo musuna ko loba te mais bilo musu Joseph Kabila yebi mais o bloqué mama oyo boboya ko yambaye bandeko tango mama na bino live lembo bino bokumisaka a memi bana basho oyo basale la ke jale lo bikolonios oyo ba yebi 18 ans ba boma biso pona ba ba sa théâtre oyo ba yebi angote bandeko bozo landanga ba landeli bomengo na bango mama wa za hôpital et puis mama olive était au courant que mama chala mwana azana hôpital alinga kufa azo singa ta ke de Dubai chala mwana oyo ba passeport na ye ba visé za kilikili bandeko pona ko bimisa ka mama oyo. Ba mama Olive, na ba Joseph, ba Boshab, ba Tambwe Mwamba, ba Tuana nyon swa peper de, Shadari, yo bozo yoko yo. Chala mwana hemba ba mwana bantimu. Chala mwana hemba Shadari, Ngoi Kasanji, Muzito, chala mwana hemba nanite. Boke nekotala bantimu wa ba malu e konso, boko yoka bango, abwaka bwaka bango. Bandeko ba Tuana nyon swa, ata mutu mokote. Atinda yena libanda. Ce qui boboya ki ata kotinde la France to Belgique, pour ni botinda ki Dubai te. Pour na nini botinda ki na nini te, bande ko Hollande nga. Pour na nini botindi na Dubai te. Pour na nini botindi na Afrique du Sud te. Donc maman Olive mbongo na yo mama, yo yaka na ngoka so batu bakufi maman Olive. Oyaka na mbongo na yo avante pour na nini pour ba sauver batu. To bona ki mwana oyo ko mona na yo ya biso yi de peso. Boko melanga ko mona na bosani. Mukoko. Fils mukoko. Maman Olive atinda batu mbangu. Bazwa fisi mukoko oba suwaneye. Sikoyo ya chala mwana. Maman Olive. Na nivo ya chala mwana mama. Bobimisa ke libanda tebo kego suwaneye. Malari wane bani koronje bande kubalobi. Sa fe 2 ans ya nguyo. Oyo. Malari wane bani koronje. Na suka watangu chala mwana. Ayembeli Felix Tshisekedi Nzembo. Avana lobananu eh. Makambu ya chala mwana. Bo na chala nu video. Pona momate olo banabino za ya koinda. Na fami ya chala mwana. Na so se nga reje anche la biso video. Na mena mwa mai muke bandeko. Ne explike bino po lelo to eko loba. Po bino ba parti politik. Bo kotika ko itulize ka batu. Bo ko itulize batu na suka nango. Bo bwa ki batu lole mwana. To za konton nango te. Reje che la biso na nu video. Bo tala nenge za ya koinda. Na fami ya chala mwana na momote olo banabino. E pito zo zonge la bino. Po boye ba liwa yango. Et ça la mine n'est ni. A vous la régie, toi zozo n'est la bino, à tout de suite, merci beaucoup. Moi c'est na bana ok para bango te ya ko bana ki mario e pa chala mwana zela le lo bo mi yo se peli o te ki si chala mwana biloko nyonso to tika ni ba pauvre li kolona yo yo mashala klo ni machala o ko samba na mutilo yo si si tanzambe ko sala bona yo a ka bana yo sundola bana yo sundola ba ko tuna yo embo se te mo a zambe a se me ki na ngaye se me ki na ngaye ko bi se me ki na ngaye ko bi a Zambe Claude Machala yako chande kuna ngai na morgue na desert basinye mikanda nyonso ezalaka na famia ata mtu mako atikali ata mwana bebe ako mwana place bazokende pona nini ngo atuni te pona nini atato za bisengi atato za bisengi bisengi ngo beba ko tele membo mo sete baba Zambe ya we de moya souffrance C'est pas normal.
Peuple congolais, lelo na momato zolo banabino, oyo to chelibino kaka yandambu, to boy kokota la ba detail. Bande kobozo la ndangai, mama chala mwana kufi. 4 mois passés, ndena ucho ep sabino ke, ndeko na mobali autai kokufa. Tango mama chala mwana zole la pomona ki mampio dina biloko yo, biloko ekota ki nandako. Bandeko, selon information to zui, balobi après kaka tango biloko ane kota ki nandako, après une semaine, mama chala mwana kwei, ma memi en hôpital. Ba soigne, et simbite, docteur alobi ke fobo longo le bembo, et ba pardon bo zoye, botina ya l'étranger. Et koza la malamu mingi, Afrique du Sud, to Libanda. Mamu chala mwana salinini, azongi. Kaka nene, visa kibino ke poison amakileza ko liaka malembe, diabète pa hypertension. Na modelo yo mamu chala mwana bandai komona ke, ba piensa ka e lokote. Surtout depuis présent, Félix, tu sais qu'il a son pouvoir. Bande konanga, moi, ba miye to ba manai ko pesa ye, ba 3000, ba 4000, ba pesa ke li sou se lo kote. Tangu mama chala mwana e ko sala nzembo, po ebi tangu bakanga ki e na aner. Message mama chala mwana pesa ki ke basalinga pe mabete, basalinga e lo kote tout et tout. Njoka kote ya kabili, ba sepela ki na ba deklarasyon wanati. Ba menasa mama chala mwana. Yo komo koko ke do lo babino koyo. Eh, oke lo babino ko nenye nini. O basali o mabete. Eh, bo fanda ki na yo biye. Basali o mabete. Il fallait o kondane. Mama chala mwana komi lo kola mwana mouke. Bandeko. Toza koutou na audio. Oyo ba enregistra ki. Mama chala mwana ezala ba réseaux sociaux. Bandeko. Malheureusement na luki angona mouni angote. Mama chala mwana ba zo sambise lo kola na tribunal. Balobine oke ko yembe la Félix Tshisekedi Nzembo. Ndenge nini. Boyebi ke mama chala mwana autaki koyemela fachi beton nzembo. Bande kona ebi si bino nde place oyo liwa ekoti. Yo kende koyemba nzembo. Njoka baba naki ko linge la ebulu nenge nini bako sila na na ye. Peple kongole bula nangai. Mama chala mwana lokola yemba ki nzembo ya fachi. Bazwa ye ba chaye kuwa mwa ba 2000 ba 3000 ba pesa ka ye bandeko ba opese lisute. Siko bino nangai to mituna ba million oyo peper de zanango. Mbongo ebele oyo Kabila Joseph Kabila iba. Mbongo ebele o mama Oliva zanango. Eske chala mwana za muta ba 3000 ba 2000 dollars. O ba bando pesa ye bandeko. Biso koutu ba simple citoyen 2000 dollars 3000 dollars. Tosil sarangona insamela ki chansa bino bat boke na Kongo boyebi. E bongo mamu national. Oya zaki na fami mounene bandeko. $2000 osa na woni. E pi boya opese ango apre 3 mois. Apre 4 mois. Ifa benga bino. Popo pese ba 2000 ba 3000. Koyemba yembe li fachi. Bandeko bamandiko sambi sa e. Mama chala mwana komi ote. Ba forsa ki nga wana na audio. O ba registra ki ba publia ango na ingana laksami. Na ingana chela bino malheureusement na moni angote. Bande ko bozola ndanga baba niko sambisa mama chala mwana komolo bote bango mtu ba supplia kinga ba forsa kinga balobi yembela fachi talaka ka fachi linga ke nekasai yembela fachi yango nazalaki na chouate soka tande ko moko tindelinga komela nga ke mama Marceline na tindeli yango toyo kango na bande ko na ebi ke bande ko musu bazana ngo awa bozola ndanga bande ko chala mwana bandiko lela alobi yango wana na ebi si bango
na lobi na bango ngai na koyemba na nga nzembu me nazali na nga mutu ya kote kuna te wana chala mwana zoloba bandeko batu ba partager yango ozana yango ponga pe batinde la kinga yango chala mwana lobi biso kote ya fachi ba forsa kiye asala nzembu ya fa ya fachi po mukonzi fala kende kasai chala mwana zoe bisa mutu abenga kiye alobi nazala nga ka mutu na bis no ngai na koki kokende te et puis batu nyoso ya biso ya peperde biso nyoso tozali tozo zela kaka tango kobeta ngo biso nyoso boko mwona ba reaction ya batu tokimite tozali bandeko wana tango mama chala mwana azoloba maladi eliake malembe po peperde ezalaki na kanda ndenge nini chala mwana asali nini ake koyembe la Felix Tshisekedi chala mwana bakangie na ane azo explique ke azalaki na ba bonne condition biloko lwana nyonso bandeko nazo yebisa bino kuna na peperde basepelaki na ngote alors il fallait basila na la mama oyo lokola bango bazalaka na ba poison ya ba 2 ans ya ba 2 mois ya ba 3 mois bana ba niveau nyonso ya ba poison oyo babomelaka nango batu bandeko bobo sanate le chef de l'état Félix Tshisekedi Tshilombo bantu na biso nyonso basila tango mokonzi azwi pouvoir boyebite ndenge basilisa bango nyonso peuple congolais boolanda nga na moment tozoloba na bino awa na sese batu bayebi ke chala mwana kufi poison me bazobanga koloba babiso ki bolobi bakolokota bino na kisasa na nakoprotege bino alors toyoka lisolo ya poison te kaka lisolo ya maladi ya diabete nde bima c'est-à-dire na Claude Kasha nani Claude Mashala bango nyonso bayebi maladi nini mama na biso akufi bayebi cause ya liwa ya chala mwana me lokola batu nyonso bazobanga ke soko zalaka mutu ape perde nako oti otindelinga kota na lien zwa lien mama kota na lien tango wana je ne pas comprendre ce que otindelinga ngona WhatsApp bande ko boli mbisa ngai natal est ce que ndeko otindelinga ngona WhatsApp boli mbisa papa merci bande na yo ki message na yo ah voilà yango yo kobange bande ko boli mbisa ngana zo chela bino ata mokolo moko te dabo na za mwasi mokolo c'est à moi d'intérêt vraiment à vous aller à la réserve. Jamais n'a pas combattu. D'abord, n'a pas camarade. N'a pas camarade. Aza la difficulté, ma casse va se filer tous les jours. Mais quand nous sommes en salle, monsieur. C'est vrai, tous les gens qui ont été en train de se faire, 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 qui ont été en train de se faire. Mais vu l'expérience, nous sommes en train de se faire, nous sommes en train de se faire, nous sommes en train Salamwa eloko na sala ya boshe fope na boda peyete abega penga ite to suka penga ka denge wada jamais na koko change na biso eloko moko papa c'est à cause de vous et Laurent Désiré Kabila en tout cas soit na vadi boye na koko tika mwana ite na koko tika jamais mwana vous et Laurent Désiré Kabila na ko sala ya mote et c'est vrai tout ça ba difficulté ba kasi pour le moment. Mais tous ceux qui travaillent, ils ont un terrain. Mais ils disent que si ils sont dans la salle, ils sont dans la salle. Dans le premier jour, ils sont partis, les seigneurs sont tous dans le royaume, sur le calendrier. Et comme il y a des gens, moi, on m'a carrément radié dans la liste de l'artiste, de l'artiste, de l'artiste, de l'artiste, de l'artiste. Bref, j'ai dit, je m'en fous. Et si on trouve la côté de la vie, ceux qui vraiment, en tout cas, oui, bien sûr, on tient beaucoup à tient à part les logos monter. Mais dès qu'il s'agit de confiance, d'un coup, on ne bat pas n'importe quoi. Et dans un coup, on a moins de bouquet. Mais tous au moins, on passe à vos salaires. Toi, dans ma difficulté, bon, papa, tu n'as bien sûr pas Moïse. Moïse, ça va pas sur le téléphone. Toi, il est bien sûr que tu es au quai d'été.
chaleur et talaga de gazali à zapper de bakwa bruyer ma casse d'abachia de kotia songi songi. Il est un peu perdu. Aya par rapport sous mon tout à mon arabe tout à moi la rappel sous terre et pas tout tout mon ton à mon toit à chéier mon ton à mon toit c'est la gare pour le cap à lui prrr à les bateaux sur mon abîmé mon toit qui n'y pas bateau sur yo yébi qui a mis sur ma qui n'y pas de bazali mon toit qui m'a mon toit trahi ça tout cas bazalité. En tout cas, ce n'est un message pour les gens qui ont été. Et nous avons Mobundi. À Mobundi, on a déjà tout fait. Tu as mis un souk di moi. Tu as mis un souk à moi. Tu as mis un souk à moi. Pas du tout. Tu as mis un souk à moi. Tu as mis un souk à moi. Bago peseni musala musala pente bago so pente bago bakende kuna pe tumana pe loko basala te ingana zali artiste dans donc qui gouverne toi qui ministre toi nini je resterai toujours artiste mais jamais dans vos trahir même si na yembi ça fait partie bien sûr de mon travail mais dans ça y a bakote. Merci papa. Peuple congolais bino moko bo uchi koyoka déclaration yamba mu national o sikotozo Beta masolo na ye bandeko et tant que azala ki moko ya pe perdé ah mamu national olobi kotoyo balinga kabiso te te koto baba ndeko lukane ozonga na raison mamu kotoyo yo kota fachi oyoka to bomana osi bomona ye moko na nufacha bomana mama oke ko fanda na kacha bangwa lima mama chala mwana. Lelo yo kufi ozo le la terre na yo. Mouta kotongelo ata terre azate. O se sacrifie pour na pe perde. Mais terre ya pamba mouta kotongela yo terre azate mamu national. Siko obane ko kufi la kuna nini mama. Obane ko kufi la nini. Siko tozo zela na matanga na yo. Nde place toko mwona mamu olive lembe. Ako yako la kisabiso nereni batu bakulia basoso. Ndenga nini batu bakolia boye metango zalaki na bomoi. Nde ifale basa lelo biloko yote. Mama chala mwana. Olobi batu nyoso baza toko mina libongo. Donk na makanisi na bino. Bozo zela pena keno Joseph Kabila kozonga lisusu. Peple kongole boyoka. Donk batu wa pepe rdene baza wana. Yango trebisha kibino batu nyoso bache misu na beleksyo. Bazo zela keno Kabila cha lisusu libaya. Po bago bazonga lisusu. Mamu national bakomi ko sambisa elo ko la mwana muke. Esali ngala mawa. Ozo mwana faso ba na ko lobela po yebi ke ba registraka. Azo lobela ngona mwa diplomasi. Toza na ba difficulté bande ko na yebi sibino ke cette femme asali boye. Toyoka kutu baba ne me ba bengani na ndaku basali boye me azalaki moko ya pe perdé. Et puis pe perdé oyo bazana ba milliards na ba milliards ba yibambongo wa Congo na désordre baza na ba milliards na ba milliards bandeko mais ba koki ko aider mama oyote notre grande star ba koki ko aider te nikotina yake ne kozwa ba soins médicaux likambu ya chanson ya koembela mukonza mboka ememisi mama yo ngambo mais bandeko nanga quelque part au moins comportement lokola ya ba mama chala mwana ngana ko félicité ango boloba oh maman félicité mon andeni bande ko na vie faut ko za la constant mais total bato yo bazala ka ba côté yo lobby azala ki na parti politique yo lobby a komi na parti politique yo mutu moko change a combien de parti politique mais malgré ma bé a maman yo to mona azala ki na constance na pe perdre na ye malgré Félix a eu pouvoir bi Félix a ande ko nanga. Mais le col à la banane à bateau, tigaga na koufa na bateau. Mais ça na bateau une ébélé, bazala ki ngamboyo. Ba yengamboyo te pour la conscience, te. Ba yengambo pour balia. Ba tu le col à bangobila. Ba tu le col à banane ba kalonji. Comme on est là, na ou te ko tanga, moika sanji. Ba tu wana nyoso bande ko balongwe pe perdé. Pour koto yoto se retrouver. Et non pour la bolingo ya Congo. Mais au moins cette maman bandeko, peu importe ndenga kena ko kangama na bato bakangama na bangote, mais azala kina constance na ye. Atalite ko po pom ndeko na muluba mutu azui pouvoir. Bandeko yango bomoni caractère onde na sepela kanango et pas bandeko baluba. Omoni muluba soka lingi mutu alinge mutu.
ce qui pas boi moto a boi preuve année que toi na ba loube ebele oyo bazala ki côté kuna bazape kaka côté kuna au moins ne ba loba na ba kanyoso exception ezanga raté toi na ba loube ebele o ba kunisa mukonza mboka mais son de kasayen par rapport ya bikolo mususu omona ah lokola ndeko na nga bandundu ata zana to tika kaka nazala wana na bandundu tika nazala kaka na ndeko na nga mukongo ata zana to. Oh, reza na mwa kalite moko kote ya bakasaya. Soka lingi mutu. Oza loza mutu ya ekolo na ete. Soka lingi yo. Akoza la kaka na yo. Tina suka. Yangobo moni. Balobara toujou ke bakasaya baka ba nationaliste. Bakasaya baza bato ba lingi politik. Bazali bato ba sangi saka. Kole kabikolo nyoso. E sa la verite. Preva neke mamo yo. Akoka ipe goya koto. E surtout kaza star. Meta la maman etali ete ya kufane na banjala ne na ba problem na ye ki orge ya kimulu ba wana ne fandisi mamu national ti ya kufi pauvre ne nga kufi peuple congolais na ndenge bomo na kufi pauvre ne nga kufi kimulu ba wana ezaki na kacha chala mwana azo souffrir ba ebi se benga kota lobi eh na obenga te go sopanga tika nazala malgré ba ya bakanga na telephone te tika nazala bandeko liwa ya chala mwana soki ya interpele bisote seke batu wa batu te bandeko bomoni nenge batu yo ba okende bako sili sabino nyoso bandeko nanga teatre boko sila omoni bino ba journaliste yo jour boko luka ke conscience na bine sali boko mina na ngambu mususu bako sila na nabino tandis ke kote na biso eh kota Félix Tshisekedi ato bimi na yo komi ngambo kuna okufate okozala kaka preuve neke boyebi combien de bato oyo kabila azwa na UDPS bangolo minene o kabila pecha na UDPS bazana pe perdre mais botsela ko yokate ke o UDPS landa bato wana pe ke no boma bango te soko bimi na UDPS wana libre sala vie na yo mais kote ya bato wana lokola baza ba Rwanda soki obimie pana bango zala na mbango bandeko yango tozo senga na bato yo bozala ki kuna bokomi na union sacrée bozala mayele parce que liwa ya mama chala mwana oyo ete ya bino loba peut-être ba osala bino lo kote po bozana mission moko oyo bozana ngo na kati na biso soki eza mission oyo ba pesi bino boya na kati na biso bo infiltrer biso peut-être ngo ba osala bino lo kote. Mais ceux qui vraiment bozali bato boza ko gêner bango ba trouver vraiment que bo komi du côté ya mokonzi mboka du côté à pouvoir boza pena belema o bozo gêner bango ba ko silisa bino moko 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 bande ko bozo landanga bato bo koyela nga logique ya ko ebisanga ke yango liwa normal ezala raté lokuta chala mwana basi ba leka ki ba chela e poison en nzoto nazo loba yango et puis na loba yango na force peuple congolais bizuela na bino mwanza bino batu bolinga ba kado bino batu bolinga ba yelu eloko bino ka kolie koti na ndako na bino bomiye bomiye bela na momento oloba na bino famille ya mamu bakobi koyebisa Claude Kashala ba obenge jigolo pesa biso biloko ndeko na biso coup de fin à 2h yo machalo kamati ebembe ok, koti kango na morgue sans qu'on consulte biso famille. Peuple congolais, Claude Machala ote atika mwasi na yena bana po akende kokota libala epai ya mama chala mwana. Bandeko, nali kokota na vie privée po boyebinga na kota na vie privée. Mais kibomoto na biso esalaka comportement ya kosundola ka basi na bino na bana po na boke lokota kama bala ezaka po na mamu chala mwana te. Botika comportement wana parce que tant que yindaka conséquence yango respect na valeur famille moi c'est pesa yo ezate ba komo bengo gigolo ba kobo sala même que peut-être yo comment ko aider moi si wana na famille na moment o lokola zaleka star bango ba mona ka star na ba trouver ka yenda bande ko aider yo na moment o lo bana bino matanga we ko zala matanga ya bulu yeke ya mbutu mbutu na ndenga ko sakana te parce que na moment o lo ba mamuchala mwana tiki mwana te. Mamuchala mwana, selon babie balobi mama, a part terrain, et loko oyo pena mamuchala mwana kulakisa, ke yango yo, ezate, likolo abato a peperte.
Bandeko, maman Olive Lembe. Maman, tika kako ya kolaksa biso ke omemi bato. Tika. Po moko ya mounene yeyo akufi, sambo me maye l'hôpital. Sambo tinda yata quelque part azo ba soin mediko. Ake ko kufa no ba, na ba hôpito bandeko nanga ba hôpito normal. Yambo ka Congo na psi binoke ba yeba ka ko soigner te poison na nzoto ya mutu diabète ya pamba ba yeba ko soigner te batiki mamoyo azako kufa na hôpital bango na Dubai atie batala kuna yeba osale le publicité bazolo belé mamo olive kuna chala mwana zo kufa ki sezate kuna chala mwana tala makolo vimbi muta ko sunga ya zate oh la la mama chala mwana ifalo benga ta mama Denise nyakero sonia nini oyoka ki mama. Il fallait bien que tu sois soigné. Pas comme tu as perdu. Tu sois soigné en tant que Ozali. Moko ya bastar, na biso mama. On dit que tu as fait un peu de temps. 64 ans. Mamou national, Ozala qui est trop jeune. 64 ans, bandeko. Bon, maman, Marceline, il est là, il est là. Tu as perdu une star. Ndenge moko o kofi o nini na kolobela bango. Po mazaba to ba mema Kongo ya Kongo partout na mukili. Mais tala ba parti politique o bato ba ke kokota, ba parti politique a kwanga na makayabu, ba parti politique ya ba sanguinaire ndenge memi mama ona liwa. Bande ko so botali tchala mwana boy, akola kite. Elle était encore forte. Mais akoma ki affaibli na ba poison, na ba maladie ezalaki na nzoto. Yango bomoni tchala mwana akoma ki affaibli. Mais na 64 ans la faibli nereni. Toza na bato a mikolo koleka e ti siko bazali bazo tambola. Ba misusu kutu baza ba konzia bamboka misusu Afrique. Bongo ka mama chala mwana. Ale na moma ona oye bisabino ba koluka siko yo. Ba la ki sabiso neni ba osale le matanga ya mounene. Sa se di n'importe kwa. Sa se di n'importe kwa. A koufi delese rejete na pe perde. Mamu chala mwana lobi okuna kutu ba liaka na batute. Ba opé ba kei ba sale lo kote. Ete ya ba parti politique nyon son même u de pes. Tozolo ba même na chef de l'état mokonza mboka batu na yo soignaka bango. Bato baza batu na yo mokonza mboka soignaka bango. Zalaka na batu na yo likambwe kwei mokonzi sungaka. Likambwe kwei zwaka mokonzi tindaka libanda. Parce que soki batu bazo bunde la parti politique na yo ba komaka ba ennemi ya batu ebele. Alors soki likame kwei libango. Il faut mis sur la bangue qui n'est pas mon konzi amboka. Mis sur la bangue qui n'est pas mon konzi amboka. Mais malheureusement, tous les gens na parti politique a peut perdre. Et bandit de l'autre, bande de gens a peut perdre. Façon la bangue yangoyo. Moussala na bangue yangoyo. Jour où vous avez bango ika sanji batu moussou basu komi na ba situation grave. Ba osunga bango te. Ba okufa ka lokola mama chala mwana kufi boye. Bondi melanga. Ba kokufa kaka lokola mama chala mwana kufi sa eloko. Bo imagine, bandeko, mama chala mwana lobi soki lelo azalaka na Kabila, ti lelo yo eza pona Laurent Désiré Kabila. Oui, la na kolo bake, elle était fidèle. Lokola linga ki Laurent Désiré Kabila ming. Alobi, Joseph aza mwana na e. Or, mamu national, tangu yo eko comprendre, mamu, ke Laurent Désiré, Joseph Kabila, atikala ko zala mwana Laurent te. Siko, o continue ko zala bango pona nini. O continue ki ko kangama na bango pona nini mamu national. Lelo mamu national akufi bandeko, elote. Claude Machala atikali na merde na famille ya mamu national. Bakomi ko lobane, tolingi ko mona, eloko, tolingi ko mona yote. Et d'ailleurs, azape ne loko te. Claude Machala ko pesa bino nini pwa ne loko te. Ye moko Claude Machala ango. Boyo ka Claude Machala. Ye pe kasa ye. Ye pa zaka na pe perde ango. Te le lo yo bazo servi ka pe perde. Malgré ma mouno national akufi. Papa na biso Claude Kachala ozo ma ele te. Ndeko moko yo bina nga bite mama. Bango ba banga kasoko longwe ba leki yo. Nga bi na preferé. Na longwa. Bo le kanga. Kena kufa na bino suka nango bole kanga. Peuple congolais, oyo vini nyoyo. 18 ans à pouvoir, bazo ko katena, okin na moni ndeko nanga moko azo ko mao. Ba tikali ko construire te papozo landanga. Wapi hôpital a malonga. Mama na biso na bisa ki bino Olive Lembe. Bande ko ngana kena na hôpital Olive, ko keno sa investigation kuna. Scanner, bobenga ka scanner a pamba. Esali 7 mois.
Wadanga na zaki kuna na kena tala 7 mois scanner is ala raté. Oh, bon, ce que bato te ma, parce que awa, basali ob examen, ce que komi na moma scanner, bako tindo libanda, o kende na na bopito ya, ya libanda, ba mama yemo, po awa scanner ezate. Mais bota na ba publicité, ba journaliste na bino, na ba comédien na bino, basale la ka, ba centre, nga nobe ngon ba centre médico. Bon, mon ande basale la bango ba publicité. Mama, ou ti koton hôpital, ba bengango, yo so mona hôpital yo, yo so yana poto mon hôpital. Ba centre médical na bino mike mike ba zo sale la bino scanner a pa mbezate ba ndeko nanga biloko mususu oh so na bado bete la bino to ko umelawa peuple congolais lelo to perdre une grande star akufi lokola na ebite ah esa perte na bakasaya perte makasi na kasai perte makasi na RDC mboka na biso po ba oba obo mabango banani bapaya. Si quoi bandeko botikali bandeko nanga lokola ba Koffi Olomide les autres musiciens boteyama bozwa maye mayele parce que tozana batouté tozana batouté bomoni tozana batouté bizuela mwanza ba carte zo kota na ndako yo muto ba uti ko sambisa yo mamuchala mwana yo muto ba lobino ba komuko kebisa yo ha yo komi kuna Likolo nango, omoni batu bakipara yote, po ozwi matanga, ba yelio, biloko, na mwa envelope ya, ya 10,000, mamu sopani, lelo toza wapi. Ale, boko mwebi sabiso, eske mw, batu bako kufa, na maladi normal te, n'importe kwa. Peuple kongole, yango tozolo babandeko na mwoma tozolo banabino, kolela na kolela, mamu chala mwa na banaki kuboko la bana bandeko na ye, on a bisi bino 10 bakufa ye mutaboko la kabango na moma oyo nani akuboko la bango na moma oyo nani akozala na bango e a ma grande surprise na mona ki meme bakuzini ya mamuchala mwana bazokumisa mama Olive o umela nzamba zala nayo tala niveau ya pauvreté Kabila randa biso très pauvre poto bandu kumisa kabango Kabila randa biso très pauvre poso ba peso ka mo enveloppe ya 5,000 yo wano bandi koloba bande ko eza vantarte mutu lokola nga Marceline Mido so pressing envelope a 10,000 non ça na onini po ba mbongo biso to simba 10,000 ya mbongo te bande ko entre nous est-ce que 10,000 eza ba mbongo ba kopesa ba mamucha la mwana so ki biso kutu ba simple citoyen to bi ko débrouiller na vie 10,000 eza mbongo muke ya ko sakana te bande ko 10,000 osa na onini otonga na onda na kisasa rien du tout hein. Biso to koti koti na bilanga to baby si bambongo to bana bino 10,000 elo kote metala ba mamulokola ba mama chala mwana oyo likolo ya ba 10,000 na envelope mwa carton ya soso batu ba osopana ah eza mawa so botali mama chala mwana azolenga pona mwa envelope ya 10,000 bande ko nanga bino boko siko bo comprendre mwa envelope ya 10,000 muta azolenga lango botala siko niveau baranda ki mama oyo. Une grande star, le la maman oyo, ba rendre pauvre et puis a koufi na pauvreté. Bande ko na lingi muta interpréter loko ma bete pour bozala ka makasi na ko interpréter maman ozolo ba nazolo ba yango parce que esalinga bande ko to na monika ke chala mwana koufi mutu na nge chauffer. Kabi nani? Na moko kutu na bakanda na zalaka na ngo contre ye na makambo ya salela biso mukonzi. Na zongo na chango pembeni. Kabi tete wa za ya biso wa makila na biso la grande star wa sala fierté na biso peu importe penchement na ye na pe perdre mais soka kufi atali wa moko normal ça va na ba no sala investigation ba ko mo expliquer ka makambo ebele bele oh ba lingi kutu ba lo ba masola poison de so bo meki ko lo ba ko kanga bino ba ko sala boy e mama Marceline yo kuto za kuna mekana no ko lo ba bota la niveau oh yo to zo traverser na ngona RTC bande ko na ngaya théâtre. Bazo bino lokola mupiko bino wana patala na Dubai. Makambo bokena kosala na Dubai bino moko boyebi yango. Ba mission nyonso bino kosala ka boyebi yango. Me boyebaka. Tango zolia na ndoki. Zala na fourchette ya mulai. Po boko sambwa et puis boko sila lokola mungwa. Moni conséquence. Lelo yo mukili mobimba bande ko nanga to komo lela mamuchala mwana ake kaka boye Claude Machala utikali
On continue quand on a pas perdu, on a bien quoi on a la macaya bon. On continue quand on a FCC et puis on fendi, bozo zela nini que na 2023 biso na bino. Tout mon élan ya Kabila, boya tout au sepele sabino. On m'a dit 2023, Félix ou rien. Pour un moment où depuis la bandi kotala, na zo dingana yeba par Félix. Nani a qu'on remplacer Félix na na moniete. Na moment on a eu Sabino, nanu na monie te. Babo Chab, Bamuzito, Batunyoso, Chalamwana yemba. Ata mutu moko sungi chalamwana te. Bandeko yango bon moni na koma ko banga. Ba politicien ba motema mabe. Ba makasi na ko utiliser bato. Baza makasi ba politicien na ko utiliser bato. Ba ko utiliser bino eh. Yako bomo nda sepela ka de fois na bana IDPS nenge ba ningisa kana no bangona no muke ba ningisa kata kabuya muke esa na batu moko boye basale la kabino ba bimela kabino na nzela soki likambu ba lobby na sima nango tango bokomi kolia tongo na bilongi okutu tongo na bango ba lobela tabino te même na pouvoir afati oyo batoyo ba souffre pour la fatigue Neto zomo na kabango pembeni ya fachi a part groupe ya mokonzi oya memaka bato Belgique na Canada boyebi groupe ya kenana bako mais majorité bandeko oyo bazo bundela mokonza mboka mingi mingi ba musika c'est ça la vérité banali ba ocha musika kaka entourage wana siko président Félix Tshisekedi soki ozo landa be mission na biso papa ozo yo kanenge bato baoloba mais mokonzi okoki kola mukate Olo ba mebino entourage nanga ba tozo lela. Entourage nanga boza nanga bobundela nga. Bandeko vérité entre nous. Entourage a Félix Tshisekedi ba bundela ke wapi? Ba bundela ke te? Baza na pembe line na ba veste ko kende ba voyage ko mata ko kita. Mais bato ba bundela ka fachi boyebi bango, n'est-ce pas? Ba o ba bundela ka fachi boyebi bango, bongo te? Siko ba oba bunda kabutu moi oba bundela mukonza mboka bo banotala bango bien ba otozo mona o bazala fachi bazala kana fachi to boite ezala mususu amekaka ko pesa moi $100 moi 200 pona boye me mukonzo so aide bango esili na note lokola ba pesa ka a l'époque pour le moment ba osala nini elorote peuple congolais ndenge to lo banabino kao eza na kati ya ba parti politique Toko senga la mokonzi mboka, makambo ezo koma na peperde, eko malakati ya bafachiste te, eko malakati ya IDPS te. Chef de l'Etat, soki batu bazako bela bazwi problem, mokonzi mboka, bo edaka batu wana pona zolo bayango, par rapport ya likambu ya fisu mukoko. To sutuki fisu mukoko bazo kene kwa ede pona nini o, te pokoto yo, ba umela kipo ba ede fisu mukoko. No. Biloko wana tolingi yango te et tozo kondane yango na énergie na biso ya suka tozo lo bana mama chala mwana pe a son âme to ane loko msu ya koloba te eloko to sengi kala bandeko batikali na PPRD message na so passé bino bobima na PPRD bobima eloko eza kuna te mama chala mwana to kokanisa ona banzembo ya chibola banzembo ya malu banzembo ebele bele to kokanisa yo to kokaniso makasi Toko kanisa yo, makasi. Et puis balobi artiste akufarate. Misala na yo salaki, batuba yemba kabanzembu na yo tilelo. Batuba bina kabanzembu na yo tilelo. Et puis toko bina kayango, toko yemba kayango. Surtout banzembu na yo, même ba chrétien. So ba chenze wachala mwana. Omona chrétien leki, abando kata danse. Abosani, akati danse. Abosani ke, nzembu nzembu mamukili. Voilà, nde message to linga kito passe. Pona liwa ya mama chala mwana bandeko bobenga kinge bele boeba ke mama chala mwana akufi na poison na makila na ye abanaki kobela ça fait longtemps bazo bomba kimuluba na ye na kata nzoto ezo sala aboyi koyoka soni yango ememie na liwa mama chala mwana masha mumenu tokobosa na yote parce que musique na yo emema Congo si sur le plan mondial batu bayebake eza na miziki moko oyo babengaka na kombo ya mutwashi la Belgique condamne le massacre de Kinshishe et appelle le Rwanda à cesser toute assistance au M23 bandeko
depuis ma Kambouya Est et à Congo, au Rebandi, c'est comme si, dans un monde, Belgique, Neza, qu'on s'en a mis au moins approche par rapport à Yabambo Kamsous. Bande quand on est en Belgique, ils ont condamné le massacre à Kinshasa et puis ils ont condamné à Rwanda et cessé l'assistance à M23. Belgique, tu as aussi le même bilan que tu as condamné. Quand vous condamnez, mais vous avez la ligne pour vous kangabato. Qu'est-ce que vous attendez? Mboka Belgique, na benga bino banoko. Qu'est-ce que vous attendez pour bokange la biso? Président Ilongi amuke oyo. Kaka nous condamnons to sito lembi makambo yako yako condamné oyo. Bintou Keita appelle l'Union l'Union européenne à soutenir la décision du gouvernement de renvoyer les responsables du M23 devant la CPI. Maman Abisso, Bintou Keita, Boebi, Maman Oya Monisco, a soutenir décision au gouvernement de l'Aksakibino, Nege Maman Abisso, ministre, y a justice, Maman Rose, a Kenda qui na CPI, pour nous expliquer le massacre, pour expliquer la tuerie, pour expliquer le viol qui s'est passé dans la RDC, et puis qu'on senga na CPI et quitta na est ça Congo ya ko sala ba investigation pour na kokanga ba oyo bazali ba responsable ya ba massacre na biso ba bitu keita ba tudio so la benga ba na ebisa na bino distraction na distraction bosengi me bosali nini bitu keita bozala na nini d'ailleurs boniswe ebisa ki biso ke bazala bango na ba arme. Et il y a ma case, c'était bon. Dans vos commentaires, vous avez dit, pour vous, comment vous avez dit, comment vous avez dit, comment vous avez dit, parce que rien du nouveau, hein, et là, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit. Donc, désolé, vous avez continué, l'actualité, vous avez dit, pourquoi vous avez dit. Massacre de Kinshasa. L'Union africaine, vous avez dit, vous exprimer indignation. Bandeko, vous avez dit, vous avez dit, lumière. Namasolo oyo ya est ya Congo. Baza ko senga lumière sur ba crime oyo ezo se passer na RDC mboka na biso. Bande konanga balobi tokotika la kimia te Union africaine lobi lokola ngai nazali moko ya ba inaza ko kamba Union africaine boyebi sénégalais oyo Macky Sall a beti sete aza ko senga comment dirais-je lumière na situation haute aux autres traversées dans l'est ya Congo. Agression à est ya Congo, Kigali continue de renforcer les M23 en effectif et en matériel sur les axes Tongo et Bouisa. Mais bandeko ngai na ki ko ebisa bino. Dans le bipo situation oyo ya est ya Congo et si là il faut te côté la Rwanda. Aussi longtemps te côté la Rwanda, te bande koto ko banomo na toujours Kigali ko renforcer M23. Bande ko nenge bozo landangai Kigali eza ko continuer ko renforcer M23. Na ba matériel bande ko nanga balobi na ba axo yo ya côté ya Tongo na Bouisa. Na moment to lo banabino bande ko hier to yo ki lisusu ba uti lisusu kotinda ba équipement militaire côté wapi ya Rwanda. Est-ce que le gouvernement n'a pas été au courant de ça ou oui ou non? Voilà la situation que nous traversons nango. Koto yo Kigali, ezo la kisabiso ke ba yebi elo côté. Koto yo Kagame, azo lingo bimakaza innocent na ba massacre ezo se passé na est ya Congo, mais koto yo Kigali, c'est-à-dire yemoko Kagame azo renforcer bande konanga M23 na ba équipement militaire aza ko pesa bango même effectif bandeko ya ba militaire baza les belé pour la nini ba continuer ko combattre peuple na biso ba continuer ko boma ba continuer ko massacrer kuna na est ya Congo. Est-ce que comment na biloko abo elaxini est-ce que bato baza prêt à kobima
bato baza pre ya kobima te bandeko bolanda ka bandeko mboka ya France eza ko invite gouvernement et créer ba condition pour la tenue des élections transparentes, libres et puis inclusives. Bota la di n'importe quoi o ele kaka na R na bandeko na biso soi-disant communauté internationale. Bandeko, ta la France. Pona ibango, souci na bango eza belection. Bazo senga, to kreye ba condition. Oyo, eko sala ke, tenu, ya belection, eleka, na ba mwaye moko ya malamu, na ba condition moko ya malamu, belection na biso eza la transparente, eza la libre, na inclusive. Wanande makasi ya France. Mais côté ya ko ebisa biso ke non France emeka ko tinde la biso ba militaire na bango to batika biso to somba ramatuza poto sili sa guerre ya est France etiali ko sale lo kwana te mais France eza ko senga na biso to pesa bango ba ponami oyo ezali transparente ba ponami oyo ezali inclusive. Mboka loko la France. En tout cas, na yeba te Macron a sila sonye. Bande kuna wote ki ko explique bino, pona nini maman Marceline mido na obo ya belection. Je vous avais expliqué danger. So ki bo moni bato yo. Baso tele me la belection, parce que ba yebi ke bako prepare terrain. Pona tricherie. Bako prepare terrain, pona kocha pression. Bande konanga, epa ya kadima, balo bana kadima, okotange la biso moto tel ndoko loba a gagné l'élection. Yango bandeko souci na biso ezali est-ce que Kadima a kotele mangwe pona koloba bosolo nani a gagné l'élection ou bien Kadima a cédé na pression ndenge nanga ebisaki biso que pression ezalaki a kosakana te. Alors bandeko soki bomoni batu nyonso nene ebisaki bino 16 pays ils ont fait sa félicitation et puis ils ont relobaqué. En tout cas, félicitations à RDC. Nenge belection ko sala mana 2023. Bandeko to moni pe discours à mokonzi mboka, bino moko bolanda kiango mokonzi mboka lobi belection ko sala ma na 2023 bolinga bolinga te. Soki président Félix Tshisekedi. Moi na mboka. Fou moi dit tout. Ye moko alobi ke belection ko sala. Ngai na woloba nini. Mais si moi j'étais à sa place, na lingai na sala ko, mais l'élection pe ko sala ma te. Baza na place ba o chabiso te. Parce que souci na ngai ezali, soki l'élection salami, ba ya ko tche la biso moto oyo, bango ba kozala ne posa te wa kozala de père et de mère te. Nde bitumba ya Marceline mido ya ngwana. Bitumba na ngai ezali bandeko. Ke mokonzi mboka Fati, afanda nanu 32 ans. Lokola mobutu. Ebi ke batu busu bako finga ngana moma. Peuple congolais, bolinga ngote, Fatia ko sala 32 ans. Oyebi, soki Fatia sali 10 ans, toko ebi sa Fatia okendete. Peuple congolais, na ebi sa kibino, pourquoi toza na besoin Félix Tshisekedi a panda wana panda 32 ans. Bandeko, soki to fandisi Félix Tshisekedi pendant 32 ans na pouvoir, to silisi makamba Kongo. Soki to pesye kaka 10 ans, Félix Tshisekedi ko silisa makambo ya Kigali, Félix Tshisekedi ko silisa makambo ya corruption, mais Kongo e kozala développé à 100% te, po ya kokende. Kongo eza munene. Même sa kabino mboka o mobutu abomi pendant 32 ans. Joseph Kabila abomi ango plus de 20 ans. Tosa nisaka na ya Laurent Désiré, na ya yemoko Joseph Kabila, Kanambe, yemoko Kanambe, ça fait 21 ans, plus 32 ans. Mboka o babomi plus de 50 ans. Mais batwazo linge bonga, na 10 ans ya Fati, eza difficile. Je sais que eza facile. Soki batu baza na conscience. Soki mokonza mboka koutana ki na bato ba ba patriote, neti biso. Soki mokonza mboka koutani na bato baza ba patriote. Mais malheureusement, les gens qui entourent le chef de l'État, les gens qui entourent notre président, majorité na bango, ce sont des kabilistes.
Majorité na bango, ce sont des mobutistes. Majorité na bango, ba yelinde, ba intérêt personnel. Mais ce que président Félix Tshisekedi, à cause de ba jeunes, oh yona nous ba salaté. Mokozi, pesa na nous chance. Na ba jeunes yo ba kota bi kote la mwanzate. Sopa bango na gouvernement, chef de l'État. Sopa bango na ba société. Pesa bango chance ba travailler. Pesa bango kaka ligne de conduite. Président Félix Tshisekedi, 5 ans tokubongi samboka wana. Mais malheureusement, Mokonzi, ozana nou na ba lien na yo. Ozana nou na ba kor na ba coalition na yo sali na batoyo. Chaque fois lingo nomé batu, il faut zana nou batu ya FCC Ocha. Il faut zwa batu Katumbi Ocha. Il faut zwa batu bandeko nde mawa oto zanango. Mais ce qui est okay na ba élection, Mokonzi amboka a parce que nana ebi ka ko gagner. Mais nazo boya ne ruse ya communauté internationale. Parce que bande ko musu ta musu ba okanisa tonga na oloba to linga ba élection te ba okanisa ke to banga ba élection te. Nga mona epsa ki binoke mutu moko olonga fachate. Bande ko na epsa no azate. Fayulu ah to la liseka. Katumbi kutu ekarte ye kutu na parlo même pas. Nani isus moko te na epsa bino. Moko te au batre biso. Azate. Ekota na mito na bino. So bino bo lana bo kanisa nere po batu musu ba o reve. Ba o kanisa ndire fayula popite. Bande ko ngayi ndeko na bino amwasi. Na tamboli partout epi na okene su Congo. Na okene tina bambanda ka partout. Fache popile ya defwa te. Bande ko. Moni fachi aza popile koleka koleka mem kasai ubolo ba kasai. Preva neke bo mona kabuya kena na kingasa na kisangani kisangani kao. Fayula kenda kuna babisha to vota kiyote. Bande kona kikwiti na bandundu. Bande kona nga tu ya bandundu. Pangi bampangi bampangi amono bango tu. Basi Félix Tshisekedi. Equateur na parlo mempa. E pi lo lenge o mokonzi. Aza ko sala sistema to obete la bino masolo mikolo yo. Ya 145 territoire. Oyo chef de l'état linga tonga. Moutou mo ole ka facha zate. Bande kona ingina bando tu na bino. Toko vote papa Fayulu po asa elibi sonini. Elote, ekate. Moïse Katumbi, gouverneur, asalini, elote. Botange la nana nisu. Mozito, ah! Aki premier ministre, asalani, elote. Tambwe mwamba, ah! Ou ni mwoke no la moussa babla, tu basi bakoufakala. Nani kamere te, mouyibi koutu te. Un voleur, Un aboye koma, oh mama, to kangiyo, pona diffamation. Bino nyon so boyebi, ke kamere to kangakiye. Mouyibi numéro 1, il y a RDC Mokanabiso. C'est ça la vérité. Na ça la commission est que patriote et non journaliste. Si ko boye bisanga botange na ba combo po na moni ba tongo bazala ebele. Qui encore? Oy abattre Fati. Ah mais botanga bozotanga tenenge ni. Mama Thérèse Moulamba, qui encore? Honorable Jean Moutala. Qui encore? Na moni boko kotanga te po basate. Bandeko, bondi melange loko na olo banabido. Oken Equateur, bandeko, katre kwa Equateur, si mafachi. Oken na bandundu bampanga mono, lokuta, bango, e surtout makambo eleka na bandundu model toko sili sayango. Bandeko, tango mokonzambo kako kene na bandundu to bete li bango, to tonge li bango bandeko nangai, to sale li bango nde na yo kaki entre 50 à 55 hôpitaux. To bete li bango ba supermarché. To tonge li bango banzela, to tche li bango électricité. Bongo yo yo kene la bande de l'obago, to vote moutou moussousou, n'importe quoi. To kene kwate, to bando sale la bango banzela. To tche li bango courant. Bande konanga, to kreye ba société. To tongi bekole. Ne kwate ro le kate. D'ailleurs, Jean-Pierre Bemba, yé moko alobi, Equateur mobimba. Ndeko nabiso ye wana. Bandeko kena kisangani elote. Botange la ngamboka nini susu.
Va présenter biso candidat o ya kozala de père et de mère. Pour bango va continuer ko semer désolation ko semer bande konangai ba massacre bozo o tozo vivre na est ya Congo. Mais bande ko bolonga biso te bande ko kadima kadima tola le lokuse kadima togola le lokuse po kadima kozala na place ko lekate. Kadi ma pression a ta ndenge nyonso soki pression eleki kadi ma yako ebisa biso ke pression eleki osoko cede kadi ma na bele no combien de fois kadi ma soko cede okoluka place ko fana na mboka wana alors kadi ma ede biso bandeko tangu mukonza mboka osala discours bino mbo mona kita bazaye na konke. Bon, moi, je suis un peu plus jeune que Kadima, sala, mon sala, na yo. C'est-à-dire, Kadima, na mon so dur à croquer. Pour un minute, Kadima, je suis un peu plus jeune que moi, je suis un peu plus jeune que moi. Si vous avez tellement voté Fatih à 90%, na ebi te minela omoni batricha ka mwa mukie soki mwa mutu ango aza neti neti. Mais lokola toko voté Fatih na 90%. Pour sa bolianga, il boko la patron, c'est la bino na 2023. Pour sa maman na correction. Fatia ko sa deuxième mandat, titre 32 ans. To moni ke Congo e bongi, Afrique, pour na ebi sa ki bino ke, libération Afrique e bana na Congo. Tangu Congo ma solue fandi, to zui, Rwanda to annexé ango na Congo to ebi sipe ba Rwanda bo fuzala na mboka na bino to zo chela bino président Congo président congolais na Rwanda akubongisa bino bokota na noate botika na biso lokwa boza ba voisin bozala na nokuna ale to ligoté ba ngwalimanyo so lokola ba Roubé wa et les autres to ligoté bango to koti bango na prison pote na ki bino ke ba Roubé wa les autres to kozong sa bango na Rwanda te so to zong si bango ba kenda alizu kozwa ba renforcer ba biloko na bango ya molili basalaka. Do bateau poto sila na bango photo kangande bango to ligoté bango tout Joseph Kabila to tindie na CPI maman Olive Lembe to kimisie Congo pour maman Olive Okiba azasu na Congo te akende soki na Zambie soki wapi place okene ko se réfugier to kotika la Congo muntu lokola Zoé et les autres bango tout fo bazala ya kokangama to kanga batu wana tout. Bande au moment dans le babilo ko bongo nango leti blague mais na kozongela kabino na koyebisa kabino ke na yebisa kabino ke tokokanga ba Joseph na yebisa kabino ke ba Zoé tout tokokanga maman Olive Omiki mela kutu avant et puis ba to théâtre bokozanga na place ko sala théâtre Zamba pesa biso makasi Zamba pesa biso bomoi bokomona 2023 ya maman la soukolage. Wana to komi na ba député ya sika, to komi na ba sénateur ya sika. Bandeko, ba oyo nyonso ba si ba lié oyo. Ba o ba lié 4 ans oyo. C'est-à-dire na ba o ba accompagner ki chef de l'état. C'est-à-dire ba to Fatih o ba accompagner ki bo pe manano. Bo tika ba to libanda. Na ba jeune ya U de peso, ba jeune congolais, ba jeune ya diaspora, ba zo na relève. Hein? Bo fandi 4 ans. Bo ke no pema. Oh, sombela ki mokonzi sapat ke no pema. Oh, te yo muto memo edaka papa etchen tisekedi. O fute la ka yeso ki biye so ka kene mbujimai. Bino nyo so wana. Bo si bo liye, bo eko ki. Ba pesi bino pe misala bo ko ki pete eko sala yango. Fache, mwoni, eloko na linga fache e rekonesan. A mwoni ke bato yo, to bundi na bango. A pesi bango misala. E bele ba komi ba eshuwe, mu keka ane ba yoyo. Ba reyishu yo bandeko. Loko le bele bechouwe yango to lobi bo kende ko pema. Comme ça mukonzi a travaillé na bato ya sika. Totala nanu ndenge to ko beta mukonzi dada.
Pour ya kopolo mu batu déjà mitu et c'est pour la batu batu bazo na kanda ya ba 20 ans 30 ans na poto apana na poto sale lorote téléphone à récupérer. Non, nous n'avons pas besoin ya batu ba ko récupérer tant ba pesi au poste okopé sa peuple na yo nini to mona ka mindela so ba pesi mindele ba poste so ka zo travailler on dirait lobby kokate azo sale on dirait lobby kokufa mais ya congolais na mutu na ye il faut comment na ba makango ebele. Il faut son babanda ko ebele. Il faut bongi sa vie nae. Toka ngo batu ba obenga o mama. O mbilo ko lo ba ba okanga yo otika mwasi na yo. E otika mobali lo na bana. Mama seli yo ndo bongi sa Congo. Biso kutu nanu ba patriote oyo. O to mobiliser a peuple. Batu ba ba lo barato tika. Bazo la sa o danger. Bongo si ko a comble plus forte raison. Mutu a si poste. E psa bino bota la ka ba ministre ngo nde ba ongenga. Ba ministre à Congo so ba zuika ka ba poste au lieu ba konda bango ba yaka minene mengande kona bino mwasi so na uti kini bo bona nde igwa komaka na konda ka na komi mwindo bona ona kse bino ke igwe na kana travail mais bango yo ka ba santé bona kse bino ke ba sala elote. Notre premier ministre Sama Lukonde na lingaka mingi ayaki muke mais bota la premier ministre na biso santé azana. Peuple congolais, tous ont continué actualité na poko na lelo. Fachi na 2023 bolinga bolinga te to beta bino dada. Na sina ebisi bino ke quater to bongisa ngona nko, bandundu to bongisa ngona nko, Kisangani to bongisa ngona nko, nini Congo central na c'est-à-dire ba province wana. Félix Tshisekedi abia bongisa ngona kanda. Bon voyez bela. Bon mara to bongisa ngona. Yo si go loba o fachite. Bande kona gane cho ya Congo Central wana. Akoti boya mon hôpital ne cha na France. Yo ebisa e go te fachite po amuluba bandi mayo. Boko la pa biso bo sala to sala bino mayele. To ko sepeli sa bino na 2023. Bande ko eloko nini zo le kapoto sili sa actualité na pokwa na le. Tomona ki discours ya mokonza mboka Félix Tshisekedi aza ko pesa un grand merci bandeko na ba parlementaire na biso pona loi oyo balobaki toboyi mixage toboyi brassage et consort Félix Tshisekedi bandeko bozo landanga na discours apesa ki ayaki koyebisa biso makambu nyonso sali discours wana leki tellement mulayi bandeko il a beaucoup parlé, c'est-à-dire après ça qui biso état ya nation toyeba abanda ki wapi azokende wapi na oki bandeko mususu tala ba discours pambala pambala mukonzi mobima azokende kumisa mwasi le na discours nanu tomona yango te wana ya ba distraction mwa ba distraction na bino na okota na kati ya distraction wana te président Félix Tshisekedi discours wana papa mama fungola matoi oyeba. Et là, on est dans la salle. Mais mon est comité. Pour que je ne sois pas Félix, on est le côté. Présent Félix, on est dans la discours. Il faut expliquer que je suis dans la salle. Mais les Congolais, Présent Félix, tu sais qu'il dit, salle la cabine de discours dans Lingala. Comme ça, président, on permettre que tu ne sois pas dans la. On est bien sûr tellement ma camo belle à miner nos sali, mais le col à congolais, français, en anglais langue na bisoté, et belle ba yo ki na bangote, et belle pe ba yebi langue ango, ma mon mususu pe bazo comprendre te, yangonga Marceline Mido na senga kibino, il faut tozongisa quatre langues nationales, na université, c'est-à-dire école primaire, ti mutu akei na université, ti mutu aselisi université, ba tangisa kabiso na langue lingala, swahili, Chiluba, Kikongo, quatre langues nationales. Lingala est la langue bandolobama partout parce que n'importe qui m'a que j'étais étonné na ke na kasai na kuti batuba oloba lingala. Et lesquels anga na niveau moko bokondi maté na ke chikapa batuba oloba lingala. Bache la biso lingala loko le lobama ka partout et comme la langue moko officielle na biso. Et à part lingala na kati ya ya c'est-à-dire école primaire na biso et école secondaire na biso. Tito que dans l'université, tout en a karaba quatre langues oyo. Congolais n'yon se faye ba Swahili, Congolais n'yon se faye ba Lingala, Congolais n'yon se faye ba Chiluba,
Congolais nyo sefa yeba ki Congo. Mokonzi mboka ti wapi to kokenaka na balanga papaya. Chine ke liboso. Lelo Chine neto utawe bisabino ezali deuxième économie mondiale. Eza makasi na économie deuxième na monde entier sur le plan économique ya nini. Russie za deuxième. Siko bande konangai na lo ba Russie Chine pardon, Chine za deuxième. Chine batangi saka na linga na langue na bango. Makamunyo sona munoko na bango na ba parlement na bango ba lobaka langue na bango. France ba lingi bisote, bazungu ba lingi bisote to tingami na langue ya bato pona nini? Bande ko bola ndanga. Preuve neke makamu mokonza lobaka na français, bato bayoka na bango angote. Surtout biso kutu ba anglophone biso batoto fani na mboka, surtout ngayo depo mona mo mususu, il faut que na dictionnaire ba mo mokonza lobi elaksini. Ça dit mokonzo so pesa biso er moko musala to ke na ka oluka mo mususu na comprendre ngo te, il faut na ke le kotala na dictionnaire na ba mo ane elaksini. Sko bato ba eba ko consulter dictionnaire te. Est-ce que ba ko eba ba mo nyoso yo lobaka ba ko eba yango? Président Fachi zongi sela biso quatre langues nationales chef de l'état. Papa, quatre langues na biso mokonzine lokoto osengayo. Zongi sela biso yango papa rangai. To banda kotanga yango depuis école primaire, tiko kena na université to tanga la balangue na biso. Chef de l'état, pesa balangue na biso valeur. Mukonza mboka to kozala ba génie na mboka wana. Imaginez que muta otanga économie, muta azo tanga journalisme, azo tanga eloko nyonso na langue na ye. Akosala yango d'une façon, c'est-à-dire pour ressentir le professionnalisme que tu es. Tout le monde est comme ça. Peut-être que la perfection, mais donc, perfection, c'est la cause de la combat. Tout le monde est comme ça. Complexé à la langue. Mutu soka ka isi soka zolo ba anglais bien ba omone muta mayele mutu soka zolo ba français kitoko ba olo be muta mayele yango to omona batu musu soka omona bazui bango batie bango na communication bazui batie na communication ka polo ba ka français oui to boite le kaka ne na ba TV5 soki ba kambozo le kakuna oke défendre biso mais ezala na batu musu o baza na communication kaka na lingala tangu makambozo sala malamboka kongolazo yoka yango kitoko makasi. Il faut tomber la francophonie. Tomber la francophonie. Ndezali, bosenga, nangai, nazosenga na pokwa na lino. Bandeko bozola nanga discours amukonza mboka, ezalaki makambo ebele. Alobaki, peut-être lobby to koluka mi baleto misatu, mais na pokwa na lelo, emission ezalaki vraiment, vraiment concentré, mingi, mingi, na liwa ya mama na biso, mamo national. Mande konanga na pokwa na lelo. Nazo senga na bino soko zo talanga pour la première fois. Kende o s'abonner. Clique cloche ya notification. Soko zo zwa bemission na nga ite. Chaque 18h30. Yo moko yaka na YouTube ya Volcan TV. Clique na profil na nga. Foto na nga clique. Okomona soki naza live okomona nga. Soki 18h30 se na kenarati 18h40. Toti 19h. Parce que batu balobi mama to s'abonner mais to zomo na bemission na biote eza bitumbo to zali na ngona Congo bololo elandi biso na Volcan TV to ko sala boboni botala ka ba vérité to zolo boyo na chaîne mususu bakolo bayango bakobangati mais igwe on appelle le chat par son nom tango na ko koma politicien nde to bano utiliser diplomatie mais awa pas question de d'ailleurs nga soki lelo même na politicienne diplomatie bozala te. Donc on a même une vérité que boye boye parce que biloko ya ko bomba bomboyo nde Congo ezo avancer que likolo ya hypocrisie nde ko yo muto linga okota na parti politique ya grand prêtre mère na ebisa bino na otanga ngolobi po na zozela ba détail toza un événement munene ekozala na restaurant la congolaise ekozala na 16h30 mais na kopesa bino ba détail lobby bobenga nga bino batu botungisa nga. Parti politique yangoyo ya bato yo balingi ko développer Congo. Eza ba parti politique ya kwanga na makaya bute. Mboka mobimba Congo, ba parti politique eza soki plus de 1000. Boye bisanga. Okoti kune loko ezate ba fandi kaka bazoluka kaka ba pesa bango ba deputation, ba bazwa ba poste ba lia bangolo ba pe ngusa ba famille na bango.
mes partis politiques ne sont pas là. Est-ce que il y a un parti politique? Bon, si vous avez un parti, vous avez un parti politique. Vous avez un parti politique. Pour dire que ma parti politique est un parti politique. Vous avez un parti. On voit parti politique qui a solo solo auto sala kanango U de PES au bato bazo bundisa yango ba koisa yango mais na yeli bino parti politique asika lobby ne boye ba kolo parti politique wana nani de partout bo benga po ko inda na restaurant la congolaise samedi na 16h30 bo zala wana ebele mais avant kende. Il faut obenganga na zui numéro na yo na pesi yo quelques détails au drôle ba wate oyo ki ba détail wana poso ke ngulungulu to ko saute biso to abato des ordres te chez nous c'est de l'ordre et l'organisation. Un grand merci na Eric Londole mungala solo solo Jolex ki nzamba pambola yo Landry Mbaya nzamba pambola yo Frank Tamboué Serge Kadima, Maman Liliane Mikala, José Mozart Mawete, Louise Bakajika, oh là là, Maman Louise, ça fait longtemps, Honorable Jean Moutala, merci beaucoup, Maman Clara Kab, oh là là, Maman Clara, Namona Okala, le grand guerrier, Papa Paul Boavida, waouh, oh, Papa Paul Boavida, lobby, il faut quitter cette francophonie. Timothy, Bozala qui est belé, Kiko, Sweetland, merci beaucoup, Raf Ngoi, vraiment, Michel Ndofusu, Papa Eric Londolé, vous étiez très nombreux, Kota la Bisson à Pokona Lilo, Nasepela Kamingi, Bande Kobino, Batwolinga, Maman Marceline, pour soutenir cette émission, hein, moi, Maya Komela, Nepsa Kibino, chaque année, la fin de l'année, na Edaka. Bande kona kishasa. Aide nanga na lingaka ngona kabola ngona bino. Un grand merci na maman nanga Marie. Maman Marie, que mon Dieu vous bénisse. Na mona kichweke na yo. Nzambe ya lola apesa yo ya ebele. Eh maman, oza muto kanisinga. Nazala bande kwebele bakanisanga. Merci beaucoup pour la bolingo na bino. Pona nyoso. Ozo sala pona igwe de la presse. Maman Sukoi 25. 2023. Fati Ouria. Tro sepeli sabino. Nto ozela. Bamsuba au sepela eh na 2023 to kolongo la fatite to so se préparé kadima. Voilà to kota li lobi la 18h30 car en émission na biso Congo Bololo na Volcan TV Volcan notre nouvelle chaîne kendo s'abonner et puis cliquer cloche ya notification. Un grand merci, à demain nzamba lola pambola bino, merci beaucoup.